mosali tu ya nzambe abandaki kobunda na ba un homme politique mais loko ya biso balingi écobiste balingi kindumbiste balingi sexe balingi plaisir ya on biso to lobby ba pasteur kindumbiste na écobiste. Mosalo ba combattant ba diaspora toujours ça partout ba tout il fallait ba salangweza ba pasteur po bango ba kutana na Jésus-Christ selon ndenge ba lobaka bango mutu baza na Saint-Esprit bango mutu baza na nguya ya Jésus il fallait ba bunana mopaya oya kumeka kubengisa Mbie Gégé a kobeta na Bruxelles. Mbie wa za Gégé. Gégé. Ala nzambi ne Gégé. O ya kumeka kobengisa Makalambaye. So disa passé Toms. Bango tu. O atanga mi Congolais akukuta na nabiso. Bonsoir et bienvenue dans tolobelavie.com. Toujours dans la carte à Bruxelles, lobby, je crois. Bon, mon équipe, mon développement, mon quai. Et c'est un gars qui est l'un des tout panzapendam poké. Le banango Didier Masuki, n'a pas chopé beauté. Là, je dis encore merci à l'équipe Nyoso, vraiment, bah, Yambinga Awa, à Bruxelles. N'a pas d'abord mon beauté, pas Yemoko, maman Didier Asuta, ma bolongo Inda. Voilà, moi aussi à Wayambo. N'a pas chopé beauté, téléphone à Olianga Ingaï. Un grand merci à. Na Shekina Katalai, Ndel Tukana Kito Chabango, tout contre Mire parce que Nalobaki dans deux semaines on va frapper la vérité Yangoyo. Un grand merci à Thierry Maolo, compteur à zéro, pourquoi pas na Itambe, pourquoi pas na Boulabanga Dani. Voilà, voilà Pena Bato, Bayambinga Awa, vraiment Odion, Nazomo Naote, Nazomo Naote, tout le monde a monana. Nazana Bokechua Yambo. Si je te souviens que l'obina commanda Iso, na Edi Bolombo, na yemoko bokechwa yambo, ezapo na ba église, ba lobi mbalo eko makamba ba église. Alors toko oti kamundi mwa desenge toko tapena mamutindo, wa yambo boni. Oui, merci mingi Papi Gen. Na zongi si lokumu epa Dieu tout puissant, le créateur de ce la terre, lokumu zongi epa Seigneur Jésus Christ, RDC le roi du Congo. Po Papi Gen, bisono toko le kaname. Combo à Jésus et côté cala seco seco na ma belle ouana lelo oyo et belle à passer baso di com basale li combo à Jésus commerce na Congo mboke zan occupation lelo ba passer ba kangi munoko 20 ans ba passer ba contribuer na ko exterminer peuple ouana lokumezo nge pa papa kimbango prophète un vrai prophète ya mboka ouana makila lumbumba ya Florbert Chebeya fidèle bazana. Les diaspora les plus courageux, Arma Tungulo, Passer Lukusa, Bamakila, tout ya Kasai, au bande de Konabisolo, Bazo, Bumabango, Namoto, Toebi, Plaza, Utate, Imposter, Ari di Polite, Kanambe, na famine et tout, ya politique, ya ba occupant, au Bazo, Salelo, accompagnement, na Bamakila, fausse commune, 428 morts, Eza grave, l'air est grave, l'air est sonné. Peuple congolais, c'est le moment ya unité, ya ko bimisa ba pasteur on a tout libanda bandoki ya Congo. Ok tu vois yambo. Le but au soleil moi likolo, mais les lots yo tout mes galons bétanon moi quatre moké malgré tous les abysses pendant une minute m'inquiéter, mais et comme ils sont ba pasteur baza batu oyo yo baza de babenga bango ba kambi. Bazali ba bateli na mpate ba bazo batela na molimo na yo na milimo ba tunyoso ba bazo yede batu pona ozan mo kote mo bo e famille kanga mo no de Jesus fongwa miso kindenge nini siko yo bino bo temeli bango siko batu ba kosuka wapi Papi Gen Nzambe wa pesa biso nga no to botoma na Kongo lelo to za ba martyr 2022
destin ya ngana yo eza na maboko ni ya pasteur moko. Destin ya peuple congolais eza na maboko ya politicien moko te, musicien moko te, peuple congolais baza otage ya mutu moko te. Do mutu moko za likolo ya peuple congolais te olelo bakuboma peuple no ka njinji. Peuple congolais baza abandonné. Information a bien exacte. Ce que mon lelo babiso to se sacrifier vie na biso. Nana to se sacrifier vie parce que média est la quatrième puissance mondiale. Nous on a puissance, quatrième puissance mondiale. Le lotu mon a to remarqué que tu bundi trop biso diaspora. Po babando benga biso ba brebi ba benga biso ba païen. Mais tu ko remarqué batu moko ba lo ba français na ba anglais. Bazona Congo ba lata ba français ba lata ba anglais ba yeko profiter na faiblesse ya peuple congolais ba s'enrichir. Oh le lo Jésus-Christ ala ibisaka mutu moko azana mbongo alobi ba mélangeaka démettre té ibisé té ka richesse na o tout o la nangai ndo kota na bokonja likolo. Mais là tu remarqué le lo ba pasteur na biso tout ba comme na ba 10 maisons ba ndako villa ba piscine oui soit disant ba pambo mais mboka neza occupé ba lobaki mopaya ko ki ko diriger binote mais to monde ba passer au kaba moku na ba kakenza bangalasa to monde ko ba toka ba Moïse Mbie ba Lor Mbongo ba Maki Mkebai ba passer Musu Toms ba Patrice Ngoy ba zai belena ona ebite bavali na bango bazo embela biso ka Jésus. Ba embela biso Jésus mais vérité ya Congo baza ko dénoncer yango te. Ba sala accompagnement ba passer le lo ba koma mu bakabola passer boy ya ministre boy passer boy akoma na derrière pharaon na Aaron parce que ngana nane Hérode kana baza Hérode na pharaon ya to baki peuple congolais ngonga ikoki Bobi manakata be église wana. Peuple congolais fait babima, tomi libéré. To kalisaki be église wana ba pasteur wana ba bishop. Po baza ba Daniel na Babylone ya lelo, baza ba Jérémie oy makamilekan Israël, baza ba Élie ya lelo, baza ba Moïse, baza ba Aaron, ba Josué, baza ba David ya lelo na ba Salomon ya lelo. Mais to ko remarquer que la peuple mo konto ko remarquer que bazo betra bis histoire ya Bible eza bien parce que Bible ndenge zana eza makambo ya mulimo ya Saint-Esprit na Bible balobi ba kolongo loko mote ba kobaxe loko mote mais to ko mona ba pasteur congolais ba divisé ba foyer ya bato ba pasteur na bo bana diaspora ba pandi mabalo mon lemsoyaka na tanga kala papigen soki mwasi na mobali bazana likambo ba ke ne pa ya kolo village bo ke nanda ko moko ndele bovandi o kolo village na za sage akusangisa bina ko pia bino conseil pa zong sa libala na bino mais to ko mona lo ba passer soki passer a koti kaka nanda ko nayo yeba nguki mobalo ko bima kaka ndoki o mato kita rubi mandoki o mon lemsu atuti ba kasa epinal ou ba kasa avoka ou be ya ba safu atango kote mobala lalaka tanga zo ganga au parla langi na bango ba parla kana abisi monsona fungula kuna nzambala kisinga tongo tombola boy okuta na mito mbeto tamba fungula mosi peuka ba mama baza faible en esprit amonika oui mobali na yaza magicien vi na eba frena rango me tango mwaso na zalanga na Congo tango mobali aki na poto mobali ona atikala jamais kobosana mwasi na yango biso to moni na peuple mokonzi il fait to dénoncer ba pasteur po ba pasteur ba tie mire oui to dénoncer ki ba magicien résultat est monani si ko il fait to dénoncer ba pasteur to pesi bango 2 mois ba passer ba zongé la peuple ba passer ba luba vérité soki ba bango to na Congo
bakobo mabiso baoki mabiso makambebele apôtre Paul ou akutanaka na Jésus na nzela Damas akimaka kenaka na Rome ene tinga mizise tango na mona ki na ko supporter po so na za rapeo na pene ngana so mabanda ko po bakatu mamwa ki ba proposanga ba mbongo erona vital camera za ki preza ya ensemble na bango ya bokipa a proposanga pe 150,000 dollars na 2004 tango Jean Kimbunda za la gouverneur ba proposanga ngai na boya ko zwa mbongo wana pona comprendre kike eta ki leader opinion eta ki vision na se réfugier libana mboka na pesa message mais ba passer congolais ba trahissent nzambe ba trahissent biso ya otorobike yoke pasteur toujours même ba pasteur wa diaspora ya Belgique ya France ya Londres ya Canada ya Allemagne ya Luxembourg oya kumeka kubenga pasteur congolais moko au takisasa yawa akomona biso 3000 kombata 3000 diaspora na kati église nae oya kumeka kubengisa mbie gege ako beta na Bruxelles mbie wazara gege gege ala nzami ne gege oya kumeka kubengisa makalambai soit déjà passé Toms bango tout o atanga mi congolais akukuta na biso parce que toza ba veglete biso to ko se sacrifier vie na biso te biso to se sacrifier vie na biso pona Congo bango ba ya ko profitaka na ba location ya ba mama po batongo ba ko tonda ma na église ya ka ba mama o bana bana tro ba benda ka bango ba mbongo balala ka basi ya bato bakaboli ba famille ko benga bato bandoki ya otobi passer tout diaspora oya ko meka ko benga ba musicien wana ya beglise awa na poto okukuta na nabiso soki bobo ko denoncer boti kalaka kuna na Congo boko no joka ba role na bino bozo joana ya kanambe woneza interdiction les apona ba pasteur o bazana Congo to na ba pasteur bazalia on a trouvé ici nos pasteurs au Congo, au Baléawa, au Bayaka, à Dieu Église, à Bengisito, pasteur Wallon, à Bengisoube, à Bengisoube, Walesa, à Bengisito, Kizamina, Mamba Sikatenda, Sone Kafuta, Baye Awa, dans l'État, na Kasai Batubaza, Koufa, ba millions de millions, na Beni partout na Congo, Congola, comme Koufouka, Njinji, ba pasteur, on a vendu silence. Bakoma kozwa mbongo na bango pa mugalo na rubiri ya otrubike pasteur ya Congo akotse su makula wate akoteya bino pe ba pasteur o baza diaspora Daniel azalaka diaspora na Babylone Joseph mona na Jacob azalaki pe diaspora na Egypte Daniel nani mama Esther wa kena okuta na na roi Cyrus ya roi de Perse azalaka pe diaspora mais asovaka peuple na bango tango roi Cyrus alinga kino bombarder bana Israel mama Esther akimaka mbangu poate ya veto e pa mobali naye o papa nalaka mokili momba ba sovaka peuple bango yango monike les diaspora les plus puissants ils ali diaspora ba juif diaspora ya Inde tout le monde est en Thaïlande, en Tongami, en Inde, en Qatar, en Dubaï, et même en Sénégal. Ils allaient en diaspora. Il y a un peu de pasteur congolais. Tout ça, il y a deux mois, il fait beau bimi sa bandimi, na ba marche. Oui, Yambo. Oui. Il y a quatre ans, pardon. Parce que tout le monde est en train de se dire, pour nous, si ça m'intéresse, mais il y a un peu de et quelque part ba pasteur wana bon ba kinga na bango Congo au moins que tombe no bolinga bango ba dénoncer au moins que tombe ba kanga bango kuna ba bango père mota msubata ape vina bango tete mais justement ça fait ba sambela ka Jésus te po Jésus abundaki na ba grand prêtre na temple na ba Hérode to mona même ba apôtre Jean ba Pierre ba Toto ba apôtre Jean na prison Patmos Mosali tout ya Nzambe abandaki kobunda na ba un homme politique
mais le quoi a biso balingi écobiste balingi kindumbiste balingi sexe balingi plaisir y a un biso tolobi ba pasteur kindumbiste kindumbiste n'est écobiste y a un biso tolobi qui ba pasteur diaspora le quoi la bo que nous soutenir bolia kambongo pour ba kota na circuit moko ma case okoka makamba kongo et ali biso te okoka bango ba lobako bisoto sambela kana ndako musala nzambe asambela kana ndako o sambela kana ndako za kubunda yango mona ki ba jojo ba buka mirageriko yango bisoto robi peuple congolais l'air est grave bofungola miso bande kunangai bato bakangi Congo lelo en otage musala ngai boketchwa ya monaza ko sala Christian Bola ipo waiza kokwa luozi Commanda Iso Di Bolombo, Babé Masombo, Patili Mikobi, Yagi Giral, Mosalo ba combata ba diaspora toujours ça partout, ba tout il fallait ba salangweza ba pasteur, po bango ba kutana na Jésus Christ. Selon denge ba lobaka, bango mutu baza na Saint-Esprit, bango mutu baza na nguya ya Jésus, il fallait ba bunana mopaya, po mopaya wana ya koti na mboka na bino, a exterminer peuple na bino. Abomi bino nanzala. O le bo denose, makambo zo le kana kasai, biso moto ba benga biso ba paye. Biso moto kanda. Kanda papigen. Komo na rol oyo, ba paser magicien, o ba kwe sera batu na ba mouchoir, ba ke nous oba kisi na bango na, na France, yora soutu ba paser wa diaspora, ba mouchoir na bango ba zorango na na makade sous placement bateka bakisi wana oya ko pesa na mouchoir yango tolobi ba pasteur diaspora bozungi la peuple congolais po tozo banda siko ko sala ba sitting surtout biso na Belgique to bando sala ba sitting na beglise union seza awa jusqu'à boko comprendre que to bunda bitumbo po to gagner boko tikela biso combattre bino boko kitakana mboka na biso za occuper boko no lia kana ba pasteur o baza ko soutenir mopaya o na bible balobi mopaya koki ko diriger binote mais le to moni ba rwandais ruberwa Moïse Mwarunga ba Janette bari di polit kanambe ba komi ba milliardaire peuple congolais le to moni to ya chômage mati dollar komi le lona ba 2000 tokoki ko absentango li soute yango nzambe utilize biso lokato sisi na ba musicien il fait to bunana ba passer tokokwesa bino na kombo na Yesu tokomi na suka tokomi na suka parce que zaki juste moi quelques minutes et pona to sisa intervention na biso yo ebisi ba pasteur o balanda o nini ebisi peuple congolais nini pona makambo peuple congolais ba passer na ba bandoki mamola nya zandoki grand magicien ba walesa ba sonika futa ba mukuna ba mutombo ba mamba sikatenda denilesa ekobiste munene na salle de bain buta mutuka denilesa pasteur a carolite ekobiste cartema ya brisile na salle de bain peuple congolais est-ce que bozo kolate est-ce que boza ba vegle peuple ndenge nino akuki ko changer te quelle sorte de peuple hein ba passer ba koma ko kene na salle de bain soki ba kubina ba koma kubina ndenge nini mitakala ya romoni peuple congolais doyé lelo pona ko yebisa bino ke to ko laisser faire soute moto moko na likolo ya peuple wana te moto moko azala likolo ya nation wana te bobisu na tangeli bino lelo to mona mama tumba kufia wa alubaka kola musamali misamu est-ce que mama tumba kola mukalobi na salle de mort place azali ngosa ngala sa uti kukufa mais to moni ngala sa o bakenda kana zongela ngo parce que bakenda kana stade de martyr nzambe asubela ka bango na stade de martyr parce que nzambe na beglise wana Jésus azate Jésus azate peuple congolais Jésus-Christ de Nazareth, mon maman Maria, ou Azalaki Champatier, ou Zemie Kontaki à Molimo, Yemoko Yaki na Mosuni, Azate na Beglise à Congo,
yango tolobi makambozo le kana Congo papigen oezali deuxième événement na oleka yango na lobi na pesi mbote et pa ya camionnette mbola na pesi pe mbote pa mama gen na pesi mbote pa papigen camionnette mbola nzambe ya batela yo lève toi marche na pesi mbote na mama didi asuta mama pasteur pour biso to prier kana ndako to koki kolinga lisusu te nzamba boya idolatrie bokomi ko fuka mela bango bokomi si bango ba nzambe peuple congolais bana pouvoir mokote bango tout ba magicien ba koti ba formation ba simbi ba grand kiss mais boye baki le Congo sera libéré bientôt to kobenga na bino na mboka wana na pesi mbote kaka epa ya engambe sayo aso ba beau frère propre peuple congolais nous sommes déterminés tant organiser marche à monene au tout ça pour préparer wa na ba docteur na ba infirmier au tout ba sala kana ba l'hôpital là wa jour on est kuza la ville morte to komi biso tout fait aux la bloc bomoko et puis bobo sanate na ba message na zwaki ba lobi soulèvement populaire za les 7 au de konabiso mona sema sengaki peuple congolais bobima yoke pays du monde et ko libérer biso to boinde polémique soki nzambe alingaki ke les 7 août soulèvement populaire salema peuple bobima partout bosala soulèvement populaire yango message nazalaki nango wana to boy tribaliste to boy ngai mungala ngai muluba ngai muswahili ngai mokongo ngai katange biloko tutu zo sala wana eza ko profiter na ba rwandais ba tutsi toza ko boma na biso pour rien non, to lingi unité unité to boy tribaliste to pekisipe leader mokote abo makanambe po abi malobi liberateur soki leader no zo bo pa bomi kanambe te ko ya na ba polémique awate to na besoin ya unité to sauver Congo na biso. Merci mingi papi gen lobi je crois que ba Christian Bola bakoya na ba Claude Mutima aux États-Unis na kasi lobi nde to kokutra biso to ensemble peuple mokonzi pour tout ça la émission libanda pona bango pe bazoya ka pona ko soutenir ndengo ye vacances ndengo zana novotel na mama mama Didi Asuta continue ba prière na ndako parce que Jésus-Christ aza na H de Noé. Ok, voilà. Tokomi na suka esengaito yamba bokechu wa yambo boye la to yamba lisusu komanda eso to yamba lisusu Edi Bolombo Blanchard Gata zala rawana Idriss Tonda zala rawana pourquoi pas toi papilé wa carte illimité pourquoi pas encore na Thierry Maro le compteur à zéro Odion et tambe vraiment bato bo mbibiso na Bruxelles wa Dani Boulabanga merci un grand merci na bino parce que sans bilongeza mon boulot.